Blanchard Mosaka Kofi aboyi na ye. Nga natangaka nkombo ne te, bonjour yaya. Olobi? Nakipaka makambo na ye te, natangaka nkombo na ye te, nabetaka mpe masolo na ye te. Voilà. Yo ndenge ozwi temps otangi bakombo bato, tunga nkombo na ye yaki wallon te, yaki flama te, bongo akoki kotanga yango te. Beye Mosaka akotanga yango te. Soki bakomi na bango nga te, bokombo na ngai yaki flama, ezalaki wallon. Ya bato mosusu otangi yanga nde otangi te. Mais sikoyo par rapport mpe ya décision wana, étant que yo koza ya makambo na ndenge alobi ke jamais, on dirait bato wana balobelaka mpe Fally. Est-ce que eza lisolo ya index na pouce? Toka na pouce, index olakisa bato te, moko mpe ozongela no. Soki oboyi nga ntanga komona yo mpe kotanga mpe ya bato te, epesi mpe bato na yo. Ntango bapesaka masuwa toli, bato ya boite bafungola matoi po bino ti botambola na fleuve boye te, bino ti botambola na ebale, bapesaka ya boite toli, bato ya masuwa mpe bafungola matoi. Donc soki opesi bato toli batangaka kombono te, yo mpe monde toyei koredémarrer le monde. On va redémarrer le monde à partir ya masolo ya misiki ezonga ekomeka Bokecu komanda eso bakoma na succès oselezino bato na ngai ti bango mbote pa baza papa Sereka baye pabi toye redémarrer le monde, badécision ya stade ya musique ezonga abike lelo ekoma mosusu abeta stade, abike stade eka wana bacango. Papa Chéri nde moto apesa coup d'envoi wana, mais bato baoloba Fally ndeti. Fally abeti nsima te, boye te. Babi ye nde moto asala ye plein moko acraquer, yango wana. Wenge mama baplein acraquer na Wenge babeta yango te. Wenge elobi plein te, Wenge elobi makambo tu so batie basali ekoma baballon d'or. Parti moko mpe draguer. Masa nanga babimi na mwasi, mwasi ale bangulu, ameli babière, basali oyo faye basala, akóma na fin du mois amoni bacycle na ye, abenga camarade na biso: "Namoni ye papi." Système eza te. Obwakaki na kati ya tini bongo, ngulu oliaki, obwakaki libanda, masango omelaki, osubaki. Luka koma mwana na dictionnaire ta na Bible, bameki Jacob yo matumboli. Nayebi oyo Blanchard te, oyebi ke bato balingaka o boye. So yo opesa bato matière na ndenge bien, esaka très bien. Nde tosalaka boulot, faut tosala yango bien po tobatela bato bakoya nsima. Ya lokola papier hygiénique ya chasseur ezalaka likasa. Chasseur asali nzongo inene na zamba, kobima libanda soma papier hygiénique? Jamais. Mabangaka kosalela likasa ya nanasi po yaka nzube nzube, ekovandisa mopanzi. Lolobi bato tu bakokani te, bato tu bakokani te. Faut somba balle de match, télécharge yango kaka malobo oyo babi na compagnie na mosala. Mbisi ya kopola baliaka yango na mokonzi. Mbisi ya kopola baliaka yango na mokonzi. Soki libumu eleki, eleka bino mibale. Mais osali cope na boulot, ofini, ofini oza colonel, osali cope, ofini général, mpo bosalaka ata olie ebele, mofini ye. Soki baye kosala inspection, akotelo abomba. Normalement mbo tozwaki yango, meyaki bien mpona baboti totindaki na kitona, sombaki bawepi moko totindaki, bandimi si babenga bien: "Colonel, ozwaki 500 000, opesanga 40 000 wana, tia na ndako, sina koteli na bongiseli." Mais soki mbisi ya kopola, mosala baliaka yango na mokonzi, mpo soki libumu elekeleka bino mibale, donc soki eyindi, eyindela. Eyindela bino mbala, ngai nayebi. Fatshi Béton, donc nasandi ke président na biso ndenge akaba mboka mpa Nzambe. Bénédiction eza. Bénédiction. Donc président soza eloko ya Nzambe. Pape alongolo chapeau, akita, as'incline. Ah non, donc namoni mboka na biso, Nzambe alingi yango mingi. Seke makambo ya este elali mbala. Mwasi kitoko bakoselaki kaka makambo. Toyoka yango awa, toyoka yango awa o basi ya pembe basuba na bilamba. Mama, soki basi ya pembe basuba na bilamba, mais po te ngai ya solo, mpo mindele tu bapembe. Olingaki mwasi ya pembe oyaki yo. Obi. Lobi ngai mwasi mwa pembe. Nabi soki basi tu basi tu apembe basuba na bilamba, po te ngai ya nini? France. Solo. Tonoke boye boye te. Po bango tukula pembe. Nabi ya mibali basala mobali mwa molu bazwi idea cibau, basi babimaka na mibali mibale te. Natuna mobali na bongo cipau, bapapa mpe babimaka na basi mibale te, wana osala te. MGTV sambara kolima zapata bila kolikobo sambara kolima zapata, vraiment bosabonner. Sambara kolima zapata bila kolikobo sambara kolima zapata. MGTV sambara kolima zapata. Mami, mami wanza, yoka mami. Mama mami wanza. Dani Timanga, vrai noko, vrai tonton sola bien. Gauche droite te, alata na pantalon quoi. Au moins. MJTV, vitesse oyo wapi? Abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, bienvenue comme ça dans votre chaîne MJ Télévision et surtout dans votre émission Haute en couleur qui est toujours présentée par moi, Dani Timanga Baobi, Dani Timanga Zakawana, Sylvie Batia Zakawana. Donc, tozalaka toujours wana mpona kosala mosala mpona koservir bino temps réel. Bon, aujourd'hui, Dani Timanga, par rapport ya baactualité oyo ezali, babi Dani Timanga mokoti akoti lisu na ndako ya BCBG. Ye ngai ye babi na plateau oyo bokovivre ambiance moko du jamais vu, parce que babi lelo toza na le porte-parole le plus frais oyo ya mayele boyebi epai ya JB Mpiana, papa Cherubin na dame. Babi toza na ye Blanchard Mosaka. E ngai, plateau lelo eza ya kobeba. Merci derrière ces beaux caméras comme ça, je vois Olivier Lowango, papa na Jérémy, et pourquoi pas assistance il y a Sylvie Bati. Et puis je dis merci comme ça à notre maman, la patronne de cette chaîne, maman Mami Wanza depuis Orléans, maman moko bien avec l'association Le Femmes du Cœur. Je vois aussi comme ça papa Micha Micha de Paris. Babi Olivier Lowango, to monopoliser na parole te, parce que aujourd'hui il y a à boire et à manger avec ya Blanchard Mosaka et Gaye Olivier Wango. Totia na pib et puis ofongola biso po tokotisa ya Blanchard Mosaka po apesa bato ka bilengi nde amesala kopesana play. MJTV, vitesse oyo wapi? Abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, merci Olivier Loango. Retour déjà sur ce beau plateau de haute en couleur. Babi bomo déjà invité na ngai o na yebisi bino ke lelo eza libeba ya libeba, parce que makambo toko solo la wa. Donc babi soko okoka te okokweya, parce que awa lelo eza likambo, attention. Hein, maman Mami Wanza, la patronne de cette chaîne. Bonjour ya Blanchard Mosaka. Bonjour mon ami. Bonne santé na. Oh, santé pepele, santé pepele, sauf que naza na santé joie. Santé joie. Donc sentiment esangami na na joie. Album nasalaki campagne 13 ans. Ebimi elengi na maloba nanga na kilo. Donc elengi moko na surtout quand nazwaka bafleur, nazwaka baéloge, tout nasalaka bula jeke, nazosinaka papa chéri, nazozinaka orchestre. Mais oui. Donc so bato balobi yo. Yo bapesa bafleur, Mosaka album danger bo 13 ans nalobelaka plan, nalobelaka plan, nasisi yango baproverbe, makambo to mpe ebimi. Donc canon mo na biso. Ya Blanchard Mosaka, c'est dit à quoi par rapport album ezwaki ta ebele moye, et puis bato mosusu kutu bato bakomoloba ke na kati ya album yango bato bakufi na bango nde boyembi bango? Te, koko otuni nde question bango. Kosala album obwaki motu bongo motu akufi, eza papa chéri te, eza Chuda te, eza Kibensi te, eza Jidel te. Ngai na yo, motu azodétenir sa vie entre ses mains aza te. Toza na temps moke, on est des passagers. Lobi liwe ekokoya, lelo liwe ekokoya. So tuni bato ya mama ye, tuni badocteur baclinique Ngalema, bakoyebi soki bato bakufaki déjà, bazokufa kaka. Ya te, so tobimisi nzembo na biso nde topa so liste ya cimetière, bato bakufa susu te. So tobimisi nzembo na biso, Nzambe atarde se nano baliwa ya bato te. Soki ebimi, moto akufi, akufi. Ndeko na ngai Héritier Watanabe, la Pulga, aotobwaka maître Tete Kabwe. Na mi ange mi demo, voilà. Aza te maître Tete Kabwe, aza te. Masa nanga Fally Ipupa, na nzembo na amour, abwaki maître Tete Kabwe, aza te, akufi te. Mais azalaki te, mais c'est gratitude, babenga yango gratitude. Nazwaki mbongo na yo, ozala ozala te, fo nasala mosala na yo. Boye te? Boye. Tolia mbongo na bango, mosusu eza baconnaissance. Esengi ke torespecte parole. Soki Nzambe azwi yo, azwi yo. Toyembaka indépendance awa te, indépendance. Tozwi yo. Bayembaka na Kasavubu, bolikango Kasavubu. Mpe Lumumba na Kalonji. Oyaka mitatu na Tshombe. Moto aza te, mbuta kanza bakufa. Mpe bango chaque le 30 juin. Ezalaki bongo, etikali bongo, toza na choix te. Esopisi nzembo sikoyo tosala nini? Soki okufi, toke na studio, tolongoli kombono. Sikoyo bato baojuge bongo, babike babike nzembo yango kutu, album yango kutu, bato oyo kutu bayembi nde na kati yango, moni étouffé pa album. Peut-être babike album eyokana te par rapport Pour le moment nde tokende boye, album ena thématiquement parlant, banzembo ekuba biso te, ezokana te. Wana bato. Bato te, bato nga namonaka te, nga namonika yo zebuka, bato tu bato zebuka générique na ba une semaine apamba ba million soki 600 000 vues. Ekomi kutu ba 2 millions, parce que nga alandelaka, natalaka Papa Chéri. Eloko ekoma ya 2 millions nde eloko eza étouffé, ekoma ya 2 millions. Ondenge likambo ya bavues yango mpe ekoma baproblème. Vie ya solo eza mitema bato. Mario Alwambo yaka na vie, mais osala nzembo eleka wana succès lelo. Maya ya Lutumba yaka na vie, oza na nzembo moko oyebeleki maya indépendance chacha, oza na nzembo eleki yango na vie, oza na nzembo eleki ya vie ya yana docteur Nico, vie de Somwamba Afrika na Kinshasa, oza na nzembo eleki yango. 35 ans passé, toyemba mololo, Papa Chéri akende yango na stade, attendre bato micro, mololo igima na bana ba 15 ans balaki te, bazozongisa. Vie ya Papa Chéri ezalaka mitema ya bato. Tout travail fait par l'homme, conçu par l'homme, eza toujours une imperfection. Eloko moto asali ezalaka na mwere. Biso kontaka vie, mitema ya bato. Eloko soki ekangi mitema bato, ekangi mitema bato. Bana campus bazwaki nzembo ya 48 heures. Voilà. Babandi kolanda yango à la loupe et à la lettre. Balobelaki yango ebele. Voilà. Basisi bazwi nzembo éducation. Ke yo moni mwana amoni yo, mwana amoni yo, yo moni mwana na mobali, mwana amoni yo na mwasi. Voilà. Ofini mwasi mwana. Mwana mbongo mpona bana bango te. Po mokolo yo omona mwana mobali. Ofunde pa nani? Papa Chéri alobi bato bakufa na SNEL, bato bakufa na SNEL, SNEL adédommage bango, bakufa na courant, SNEL adédommage bango, adédommage bango te. Comment yo olingo kuboma motu na bolingo, nana odédommage? Baparole, nzembo eza thématique, thématique, donc thématique nzembo fo eloba, nzembo fo yala kilo. Biso osalaka ya bongo, biso tona bachanson ya bademi mesure te, bachanson bapepre te. Omoi lokola bomesanaki na bagratana, bomesanaki na masango. Fo donc banzembo ya bato mosusu eza bagratana. Bamasango toyokaka yokaka bo bapitika pataka pi wana nzembo nasi nabetikisi matière nani ya te bor ebiawe bukaki te wa banzembo bagratana. So na conseil bato babi nango bana mike te, bongo président de la République abengisi yo, président Sassou Nguesso abengisi yo, ati croise na ye, président Fatshi Béton abengisi yo, aniati church, aniati mpe na kila mfonge kitoko, atondi ndenge atondaka na veste na mama na biso Denise Tshisekedi, apesi bango mbote. Babaza so nzembo nyongo obetela bango, so baomba te, so barecto verso te, so balete pe te, nzembo nyongo obetela bango buka kiti, bakoka service protocolaire, likuta mere kokwea. Odiri oza na problème, babuka kiti. Bagratana kaka. Ebo barumba ya bandeko mosusu baobeta. Babor moko bamemaki so na babar na ba DJ, kozanga kobeta nzembo ya kilo, ba DJ bakomi bachanteur, DJ komi le joueur de disque, batiaki po atiaka disque. Siko ngai na oteka, bokomisi musicien, ngai na oteka mapa, yo yelinga mapa, so client ye na oteka lipa na liboso. Baboloki ezalaki mpe wana na terrain. Eza nango bien wana, master aza na banzembo na ye, bazobi ezobeta bien. Ya Ferre Gola. Bamiange midemo ezobeta bien, bana bafanatique na bango ezobeta bien. Mais siko problème ezaki balle de match eza bien te, eza très bien. Oh, balle de match eza bien te, mais eza très bien. Na classe ko très bien na bien nini, papa epa na nord sepena. Très bien. Akasi nasi nazwi très bien mpe na tikina biloko na Olivier Loa bien na obetaka. Non, la jambe osaka. Aboko ya bien, eloko mabe ya te, mais balle de match eza très bien. Bo malade akumisaka nini? Hôpital abikela so obika mpa kumuka ngo nokumisa koleka clinique Ngalema. Oni totindela mpe baclient bongo nazwi vi nanga pa Papa Chéri, mwa 1000 francs nalukaka pa Papa Chéri. Ezali nini? Kozala très bien biso kaka. Ya biso. Il faut koma loba, il faut koma loba na balle de match. Papa akunda ya bakuti diamant, obika ya akundamaki te. Oh. Na libula yaya tokunda ya tomoni diama ka yaya akundama te, yaya ebenda baproblème. Mais ondele wana efai boimmortalise yango, papa na biso Cardozo Mwamba, mpo kokunda ifo bokunda bokuta mpe kaka. Kasi topesa exemple te, mpo bazokunda yo, bakuti diama na libulu. Tokunda esu. Est ce que oyebi ke bato ya libulu ecrée kutu désordre? Bato baotimula bokobebana. Biso moko bakolo libulu ekomi désordre na famille. Et puis so babengi kolo cimetière, abisa nono oyo libulu oyo toso na bomelaki onkerdozoya bino eza na liboso kuna, ya bino eza na liboso kuna. Na bato mpe balanda bino na matango, oyebi ke eza problème. Bakobenga aokaza bitumba, tokenda na parquet, procureur bakoyena sinon eyi nango molangi ya mizili eza diama te, ota bozo discute na yaya azopola ebembe ya patron, tout esisisaka problème. Ministre akufi sikoyo, biso bandeko tokoya totala babuka lupango, semeki tosenge bakarte rose te, teti mpe babotola fungola chambre tokota susu te boye te. Ebemba patron ezwaka bata mingi, tomonaki yango bebemba vie verkis, omona ata su 2 mois tiala mwana un mois. Bato balia mwa bambongo po esala mwa bien. Omonaka ministère moko oyo totie na morgue, mais tozwi 1000 1000 ya carburant. Matuna bango, réservoir na bino ezalaka ya train to ya bateau? Bakaya soki tokanga réservoir ba $100, baréservoir ya ministère bapesi na 1000 1000 mpona carburant. Mowei moto apesi no tel ministre. Yabla Jean Mosaka, oyebi eza ya fille moko auta. Comprendre na partie ya parole. Na santé. Ebembe na libulu ya mowei tokuti diama. Yango mowei alinga pola, okokunde susu te. Kolo libulu alobi, kolo cimetière alobi ke eza libulu na bino te. Bofunda pas général, général bino. Ezalaki nango nini te, ezalaki nango mwa au général ayebendeni eza milangi. Diama akende na bureau, valeur yango ezali 35 000. Intergénéral nango azwi molangi. Yango milangi. Abengi nango molangi. Procureur potaka ye, général mpasi procureur zela oza na mwa 5 000, confirme kaka ye molangi. Libulu bakunda yaya, tokuti diama, bakunda su yaya te. Ekomisa problème. Tokoluka barépondre bamakambo ebele ebele. C'est que na kati ya balle de match eza na bamakambo ebele oyo papa. Chéri apesi biso. Nzembo eza dissertation, faut ezala na introduction, développement, conclusion. Na développement otelemi, osali thèse na antithèse. Na bia yo batindi yo so olingi olia bitabe na yo devant makaku, devant makaku olingi osisa bitabe na yo yaya. Osisa kutu te. Soki osisa bitabe na yo devant makaku, faut okatelaka pamba pamba. Okatelaka, opesa ye. Ndambo, opesa ndambo, odindi ndambo, soki otiteti makaku ake nango. Nyonso nayebisa yo. Balle de match, sombango, yokango, eza mpena neti histoire, eza lokola livre. Surtout asepela papa chéri mpe alobi so batindi otoka mai na kiyungulu, est ce que okokóma nango na destination? Yo toka mai na kiyungulu, okóma na destination? Ekota mpe kutu. Mbongo nyonso ozwaka kaka wa ambiance bar, basi na pale bazomona te, yo mpe kokweya te. Okwei. Moto anda obengi so na Intercontinental na Memling, soko obengi so na nganda lotoko, azaka na mbongo yango. Jamais wana vi ekwei ma. Saki ya fufu banda mema na motu, bakomema bango na liboko lokola ya malete. Ediminuer wana ekomi moins déjà esala. Sikomoni banzembo. Osaki ya fufu ifo kaka. Awa babukaki te, eza te bole babongo nzete trop bagratana. Tala yango, bavie Lutumba, bapapa Lutumba moolongola eza te, bavie Joski olongola ndeni, tozosala banzembo te, nzembo ebungi. Yaki osoni oboyini na mwasi no kanisaka na nzembo tel, lelo nzembo na okanisa. Kasi oyebi ke malgré Fallait papa Chéri abimisa plein. Mais kasi malgré ozolobela yango, eza mpe na fille moko auta Afrique du Sud, Bebi Kabengele, ye aza Kabengele, ye aza fanatique numéro 00 ya BCBG. Nayebi so jour balle de match ebimi, aobenga nga obi oyoki ngobi nayoka nini, et surtout nzembo ya Zulema. Nayebi te, papa chéri, on dirait aprivilégié. Papa toaka na mwana moko alulaka, ayebisa bino te mpo boa bana na ye neti na libomo. Biso toyebi ke non, toluli Zulema, mwana papa chéri, toluli avant eya Zulema. Eza Zulema. Baleki na mibale mpe baza Achuda, petit Joski Zola. Wana baleki ya Zulema. Omoni nga ndima bajoya balema mpe balobi yango. Bato baoteka mwa Kongo bololo. Bamama bateki Kongo bololo, tala patience na bango, patience ya bamama bateki Kongo bololo. Pays ekomaki Zaïre, batekaka Zaïre bololo. Jamais. Bakangaki motema te. Bakangi pays ezonga Congo te. Ezonga Congo te. Folaka na foi. Babacuda babacuda bavie na biso bazulema donc foi, patience. Esimbi na bino mwana nguba akoma papi te. So ndenge nguba atalaka bwana po kilo amemi na motu. Kombo de papi, mais oyo obenga nguba. Bo mwana makasi wala koma ya Pierre te, mama Polo la koma Pauline na te, mais kilo bamemaka na motu eremplace kombo na bango. Voilà. Boye te, soko ndimi lokola ngai lelo nakumisaka nanga papa chéri, ngai nalinga papa chéri, soko nayoka nako banzembo ya bien. On dirait balle de match mpe eza mwa problème na terrain na minute mpo ekutani mpe na légende. Ngai bi ozolobanga bi ya biere ya album mpe eza. Obi. Ngai bi ya biere ya album mpe eza. Ya na bien. Ya fenga nayebi kaka. Ya Blanchard, nzela tosoa bien, tosoa bien. Légende, yo ozwi mpe ntango oyoka te, malgré oyoka. Amonaka ya bien atise namonaka ya. Oyebi légende te? Te, nayebomona ya bien ya musique na. Koffi Olomide, Quadra Koraman, album légende na terrain. Te, nana nayoki yango te. Et puis album obimisala momo oyo base match ebimi. Oyo epangi azela. Na bia bato tu baa na Arabie Saoudite, banda Cristiano akenda kuna, bayokana lisusu. Bato baza na Arabie Saoudite, bajoueur wana, banda Cristiano akendela bango kuna, bayokana. Moko alongwa te oyo Cameroun alongwa. Bal de match eza, bakoyoko bien te, faut salaka ti du temps likolo ya mwa réserve mpo bayoko mpo na liboso ya bana nzebuka, zebuka ekomi vert ti zebuk je zebuk. Pardon, lobango na bien mpe ya Blanchard, bato balingaka kozwa mwa bamakambo. Zebuk ti zebuk, il zebuk, nous zebukons, vous zebukez, il zebuk, ekomi na verbe. Oh, ekoti na kati ya donc bana il faut batanga. Nzembo soko eza kitoko, ekotaka stade boye te, boye te, nakosi? Olivier Lowako. Nabi papa chéri aza moto asala étude, atala bambisi ebele, bokumisa mais bomanka mbisi moko respect oyo asalaka biso plaisir chaque jour, Thomson Mbolongo. Ye toliaki na aveugle, ata balongoli liso batie pilipili, olia kaka, asauva biso to. Papa chéri, c'est écrit les poissons, combien de parties? Voilà. Ozomona. Voilà. Po baerreur ya bateki commerce, alobango na album nini ya kipe ya yo wana, erreur ya bateki bacommerçant na zando, babanga monene ngombe te, bateka ngombe motakala te. Voilà. Mais barespecta soso batie na sachet. Congo yango tozovivre na Congo. Mais ngombe monene. Batie na teka bolumbu, soso mpe mwa dimi. Mwa chasse bomba ye po. Congo ekomaki omona mpena valeur bakipango te, anti valeur bapesi yango valeur. Ozomona eloko ya kilo bobanga yango te, eloko moko mokie. Moto aboma biso lesemaine akotaka bajoueur na musique. Ok, lesemaine mpe azalaka na kati ya musique. Neti nani? Lesemaine atya papa mabima, emene ape bima. Bima. Tange oyo akotaka Robino. Yaka yaka yaka. Patrick Beckham, docteur, bajoueur abimisa bajoueur oyo abimisa. Ngola misima etyala mwana. Alongoli ye, abebisi ye. Akoti na rebo. Yaka. Ngambo nde mama na bato abimisaka oyo akota. Problème. Akomisa Joski, akoti mbina fili. Donc lesemaine tokomprenaki te ye moto abebisa musique na biso. Donc bato azobimisa, azokotisa. Abimisi Joski, akotiti bila file. Joski ya mbuta mpena babanga bachandre okokangelaka. Bibala bila file. Akotisi ne bina etinanga bina file, alingango mingi, mais lesemaine moto aboma biso oyo asala boye, oyo asala ngai nakomaka so asali babongo mona nainga na stade na bimi nanga ngele na ata nguba na balabala yo bimisi mene yokotisa Patrick Beka, abangaka te lesemaine yango ngai napema na vibrato. Musique ekomaki donc bato bazobima, bato bakokota. Moyebi ke musique mpe makambo oyo ezalaki ndeti ke ya kolobela papa chéri, kolobela Werrason to nani boye, ezalaki lisu te. Kasi à partir ya tobetaki stade ya papa chéri abena, toyei koredémarrer le monde, toyei koredémarrer le monde, on va redémarrer le monde. À partir ya masolo ya musique ezonga, ekomeka Bokecu, commande so bakoma na succès, oselezino bato na ngai ati bango mbote mpe baza. Papa chéri kala ye pabi to redémarrer le monde, décision ya stade ya musique ezonga. Abike lelo ekoma monusu abeta stade. Abike stade eka wana bacango. Oh, papa chéri nde moto apesa coup d'envoi wana, mais bato baoloba Fally ndeti. Fally abeti nsima te boye te. Babi ye nde moto asala ye plein moko acraquer, yango wana. Wenge mama baplein acraquer na Wenge babeta yango te. Wenge elobi plein te, Wenge elobi makambo tu. So batie bastade ekoma Ballon d'Or, Wera na papa chéri Cristiano na Messi te, boye te. Bango bazwanga ebele te, bango babeti yango ba sept fois, boye te. Bazwa bacoupe nyonso. Oyo te abeti mbala moko, azaka neti Benzema, Modric, boye te, bata moko moko. Wenge nde edirigeaka mo miziki mingi. Wenge ata sala okese nyonso, bosala efo, bolata neti bana Wenge, bozala lokola bana Wenge. Tuna baye bokese tu betela bave fofo, balobango basoleil wanga, balobango bagyptienne, balobango okokosala okese nyonso, bokopie Wenge. Wenge mpe eza plaque tournante ya musique ya Congo lelo. Voilà. Ce n'est pas pour rien masala ngai Ipupa aloba nango bémission ke so bongo na ngai nazalaka mpona kopia ya na ngai papa chéri na ya na ngai Wera. Wera okokima wapi? Innoss'B abimi na Vodacom, nani asala conception musique na bango? Ale Makaba, Ale Makaba guitariste ni Wenge. Alors Wenge mpo okimela yango eza te. Wenge nde omema musique na so plaque tournante, ndenge France yaka plaque tournante ya musique congolais, ya musique mondiale, ndenge Wenge eza plaque tournante ya musique congolaise. De soki okope Wenge te, obima te. Papa seta bapika Wenge. Bon, papa seta alobaka yango, abi toyei koredémarrer le monde lelo, décision musique ezonga te. Voilà. Obi fe wazeko pa abeta stade, master na ngai, petit na ngai de plit. Pomba stade. Et puis Pomba bi peso misi clip na ye akola stade ba Fabregas kala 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 banda koleka ese stade batia bapine échange elaka wana ezaka wana double en aéroport epa na yo. Mais le papa c'est avec toye redémarrer le monde, le mutu mo beta stade. Siko na biya Blanchard, tokeno na sport, parce que olobelaka Wenge, Ferre Gola na bia Ferre Gola. Ala akumisa hôpital abikela nga nasalaka na Wenge, boye te. Bona kobeta lisolo ya nini mingi ya Wenge mosusu kaka lokwa baingrédient. Papa na pala alobaka nini? Bolamba madesu, mare ayokela madesu, amisa matungulu, amisa pilipili, boye te. Mais papa alobaki repas consistant, fumbwa. Papa kolukaka tochangeaka bakombo pa. Otanga fumbwa mpe olinga yango mingi, se kolia yango danger. Naza mokongo moluba, seneke normal na biso yo. Nguba soki aboyi kotekama ndenge azalaka, aluka kotala biloko, akoma mwamba, boye te. Oyela normal, ngaza Wenge, le reste nakobeta na kota baingrédient. Toya nanu na aspect oyo ya Blanchard. Aujourd'hui leki na yo, ndeko na yo Ferre Gola, après bamakambo ka ya baconcert yango toloba ya stade, ye pas annoncé concert le 24 juin oyo. De voir ça seulement, oyo juge yango nao ndeni, est ce que Ferre Gola aza trop pressé ou soit stade wana mpe ye mpa kokotondisa? Tous les stades ekobeta, tous les stades ekosimba. Succès nango nyonso eza mpona clan Wenge, po Wenge. Est ce que héritier mpe esimbaka? C'est bon, kitoko. Plein craqué. Mais oui. Oh, yo stade yango toloba makambo ya plein à craquer. Plein pa na bino bokongo comme ça, stade plein. Nga pa na ngai stade yana oyo azobeta yango, soki joueur na compte atya babi ebele, soki musique na compte nanu musique. Oh, wana yo ochange yango. Mais bon, la musique est quoi? L'art de faire le plein, to l'art de combiner les sons d'une manière agréable. On appelle ça définition te. Nga nakuta, mais eza kota na cette note musicale. Ah, to boli oyembi na sali peka, ozaka na do ré mi fa sol la si do, boye te. Mpo bandima rumba na biso tabulete 1970 kikala te, kikala te esalaka kisika. Donc oyo tokobeta stade aza na bonne chance. Mpa nanga bonne chance eza mbongo te. Question napesi yo, nabanga na kokwea, naza nango ebele na poche. Ebongo sele omona pesa bonne chance, napesa bonne chance. Ata nakobeta stade, nakopesa te, pesa lo. Bonne chance na Ferre, bonne chance na bato tu babetaki na oyo bakobeta. Biso babala Nzambe, papa abaki na biso tolobaki toza la tête, nous serons jamais laqués, boye te. Voilà. Toujours la tête haute. Donc oyo tokobeta yango Ferre le 24, bravo. Nde tobeki nga oyo atalaka, bozongisa baimage mponga nakobaka na problème mo pa bato bamona nga lokola caméléon. So na bokende conseil ya Fally, bolinga Fally, okoyi moto afali baba nanga bongo. Bolinga héritier, bokende conseil héritier, nakoyi moto awata. Sikoyo bolinga Ferre, bakomisinga kuna na bacommentaire. Chance natanga commentaire te, nga natanga commentaire te, natanga commentaire, natalaka émission na nga te, natangaka commentaire te. Pourquoi? Namona so natali émission na ngai, nakozala limité, natalaka yango te. Faut bobetela nga, so bobetela nga nde retour nazoyoka yango goût. Na bacommentaire, bato mosusu bazali mpo basepesaka sata fa fingo. So bato bakomi oza bien, olataka bien, ye amona neti bon sata sikoyo, sata sikoyo abénéficie te bongo nasepelisa sata, omona fingi yo, mpo toza l'unique pays efingaka ebembe. Voilà. Ya pays nyonso ofinga ne bembe. Ah, Congo. Totourne bembe, mona e balati mabe, bakangi tireti te, nakosuba a mokonzi kuta seki. Unique pays oyo Afrika ebebe. Nakangi etire te. Na tie rouge à lèvres. Noko moko ayebe mama mpe nanga mosaka nanga biso cercueil moko eza na F radio FM na kati. Na tuni nto nosoma ba pile na cimetière. Départ unique yo nto kotiela ye. Na Congo efi moko pena ebemba grand na nga na mort. Aba nanga place moko kauki nga na komela ta tembo te mama ah pas formol na ba gars na kopesa. Toza na mort. Yo moto bomi ya na biso to ndenge opayi na biso dikiolingi okange babobiso dikidiki esekisa susu lili pays dikidiki esekisa susu te Congo. Basi aza mpe babwaka susu oyo te, moto azolia obeta lisolo nie ya kosumba tuni asalaki gaz te, asukaki na kosumba, asisi ye mpe biloko abwaka soyi te na botela. Nazoyebisa yo yebla. Nga mpe neti nga meilleur péché na ngai, excès de tablette na Congo. Excès de tablette osala péché na foyela biso olotondi ngai péché na lula yango wana. Ata biloko enge bima na zolo, nakangi zolo enge bima na monoko, soki kotali toileti na olala na yo. Osalaka excès. Ole biloko tondi eleki yango etoma à l'aise, osala yango wana, osala péché de tablette. Bareshe koma pio, barésistance ekufa te, à part mai ya moto ngombango kotila yango nabetele. Mais soki okende na ozandu lelo, olingo oyeba na teka Thomson, bakoyeba yo te. Soki eteka ngombe, okoma nakwa mokonzi ya mboka te, onikobilaka banzinzi tala kokota. Soki mwasi akoti molonga ngombe, alingi bokabwana, vomi kuta olikute na mbandaki. Mais molonga ngombe bokokabwana te. Kuna baprix neti oza na France, oka likolo ya ngombe 1 million 20, soki aponi kingo 700 000 francs. Ngata nakola mare sana otila nga nga soso nga soso aka soso pembe. Nga nakola ndenge soso aka na lipeka na kingo, nga otila nga lipeka na kingo. Mokolo natikaki mbongo, atinga mokongo, mama soso mpe na mokongo bia aka na mokongo, me naotika mbongo te. Ndafo tikaka mbongo. So otiki nde batieli omwa parti. Moleka kingo na lipeka soso suka wana ezala mokongo, me tika mbongo, omona mpe mokongo. Nalingi olakisaka etika mbongo yango totieli yo boye, loko otikaki te, totieli yo. So otiki mbongo nde ozwi mwa parti moko mpe draguer. Masa nanga babimi na mwasi, mwasi ale bangulu, ameli babiere, basali oyo faye basala, akóma na fin du mois, amoni bacycle na ye, abenga camarade na biso: namoni ye papi système eza te. Obwakaki na kati ya tini bongo, ngulu oliaki, obwakaki libanda, masango oyo omelaki, osubaki. Luka koma mwana na dictionnaire ata na Bible, bameki Jacob yo matumboli. Nayebi oyo Blanchard te, oyebi ke bato balingaka o boye, soki opesa bato matière na ndenge bien, esaka très bien. Balle de match te, mais sikoyo na kati ya balle de match, toya nano toyoki papa chéri adédicace lisusu mama Amida. Eloko wana oyebi ke esalaki mwa chroniqueuse moko na Ngola nde moto aluki masolo epolo oyo eza na nzembo ya Abeda Shur. Na nzembo ya Abeda Shur, papa chéri alobi Masoraya. Masoraya. Masoraya, mama na Soraya te. Masoraya. Mama na Beda. Po bato bazwa pene. Mama na Beda Shur, komona ye Soraya. Mwana ya papa chéri mpe avocate, la plus belle Soraya Piana, aza mpe Soraya. Mama Paulina, akobenga mpe ma Paulina boye te. Nga mwana nga kombo la Blanche, nabengaki mwa ma la Blanche, ma Soraya eza koma mwana ye mpe kombo ya mama ya kolo nzembu. Sikoyo lokola Congo, Congolais alukaka faute, pa faute eza te, ezobule nde azoluka comme sango neti ye abwaki te. Avec tout le respect, aza mama ya biso, non loin de là, abwaki mwana na ye na mama na Abeda Shur. Bato ndenge bacomplike yango, ezali bapara anonyme, eza bakombo eza mpe similaire ou bien ezosala lokola neti tokoloba. Omoni, eza likama nuance. Ta tolobaka abota, aboti te, abota te. Abota te. Na abotaka te, eza nde biloko. Abota te, abotaka te. Boye te, abota te, abotaka maintenant, aboti te. Boye te, na français babengaka ye nullipare. Voilà. Nullipare, nullipare, nullipare. Abota te, abotaka te, stérile. Moto abota mwana moko, na bon français babengaka primipare. Moto abota bana ebele, babenge multi. part. Omoni sikoyo abota te na abotaka te, tosala tokokanisa yango. Babiloko mosusu ekokanaka. So otangi mabele, tonyati yango te. Mabele quand même, mabele wana ekomi na tolo te, mabele te. Oyo basi baliaka na zemi, mabele te. Zwa moto wewa te, yango fe te, yango la tete te, yango personne ya motu te, même kombo ndenge ozogangela yango ezochange mpe. Echange mwa barythme nango mpe. Il faut tunaka. Soki otuni te, moto asimbi pau pembeni ya libulu, faut botuni, boyeba ntina asimbeli pau. Soki obi vieux, ozoki otimbola libulu ya biso te, so na opema nanga moi toyeba te so azopema to azocontinue koloba na lisolo na avant te. Musicien alobaka na baparole métaphorique, asala métaphore. Ozo comprendre? Bon, okocomprendre yango avec le temps. Poche elamba ya sika na magazine eka na mbongo te, mais poche elamba soki okomi na nzoto ya motu, ezwi mbongo. Ndenge oza koya mpe na mbongo, mais ntango elamba eki na magasin, poche eki na mbongo? Jamais. Ozo comprendre? Eza kwa mai tobwakaka na toilette, ezalaka mpona kobatela kilono na mosumbi ya mibale boye te, ya mpona mosumbi ya liboso te. Mosumbi ya mibale, moto akoyeba: ah, vieux, ozotambola mwana diarrhée ya mabe, ekangama na makila, mena mapekasa mapelako, bakopesa conseil na nzela. Mai tobwaka na toilette mpona kobatela kilono pa ya mosumbi ya mibale. Soki même otambola landi ya bisere, mais na makasi ya mapelako. Nde tomoni yo mwa. Ozosumba mabe, natali ko mokwana kusumbaki na niongo, nakotaki après. Le so osala mosala, sala yango bien mpo batela kilono mpa moto akoya ya mibale. Le so cameraman akimi na caméra o bokozwa sika bonopesa su caméra lala nango te. Jamais, tolinga lisu te mpo deya tomoni mabe. Donc nde tosalaka boulot, faut tosala yango bien mpo tobatela bato bakoya nsima. Ya lokola papier hygiénique ya chasseur, ezalaka likasa te. Chasseur asali nzongo inene na zamba, akobima libanda soma papier hygiénique? Jamais. Mabangaka kosalela likasa ya nanasi mpo yaka nzube nzube, ekofandisa mopanzi. Lolobi bato tu bakokani te, bato tu bakokani te. Faut so mabale de match, télécharge yango malobo oyo babi na compagnie na mosala. Mbisi ya kopola, baliaka yango na mokonzi. Mbisi ya kopola, baliaka yango na mokonzi. Soki libumu eleki, eleka bino mibale. Mais osali cope na boulot, ofini oza colonel, osali cope, ofini général, mpo bosalaka ata olie ebele, mofini ye. Soki baye kosala inspection, akotelo abomba. Normalement mbo tozwaki yango, meyaki bien mpona baboti totindaki na kitona, sombaki bawepi moko totindaki, bandimi si babenga bien colonel, ozwaki 500 000, opesanga 40 000 wana, tia na ndako, sinakoteli, nabongisi. Mais soko mbisi ya kopola, mosala baliaka yango na mokonzi, mpo soki libumu elekeleka bino mibale, donc soki eyindi, eyindela bino mibale. Ngai nayebi. Bobenga ye, bokanga ye. Alivre yo ye mlanja. Okota na kasho, bato to baa bainnocent, omoni mo aza na kasho, azotuni yo kote nini, yokola serre trop, yokola kuta na bakasho, tika mobuluko, mais ye mo aza na kasho. Apesa kosi. Namona wana quartier na biso, père moko akemela lotoko, mpe moko bakemela lotoko, bango mibale bakomi kuna, moko alangwe, alali na balabala, bato baya mike bakomosaka na ye. Oyo atikalaki bien, ekebisa sango na ndako, abi tata no ala moto akwiti te, tomeli ka bouteille moko ya vitale ya chembe, azopanza na nzela, ntango apesa sango wana, moko mosuba na bilamba, abino na malamu, tomeli bouteille, ala moto ya biere, bana bakokema, me yo mozo suba iyele, bato bala bambeba, mamonaka mbeba neti amonaka ya baza yana. Ba soki olingi chaînette ya or na yo ewumela, bombango na kingo ya lion ke na kingo ya mbwa. Soki ti chaînette ya or na kingo ya mbwa, ata aza buledok, bayimibi ya lupango bakoyiba yango, akocaresse na butu, akati ake na gambela teke na bagrave. Mais soki otiaki chaînette no na kingo ya lion, okende buzwa ndenge nini? Avant kutana na lion, faut mona baleki na ye, baléopard, batigre, bapanthère, babalaka quartier moko. Problème. Donc soko bombeli ono mpa moto ya mbongo, no mpa moto ya mbongo, okuta bazaka na mbongo, akodepase yango, babiso bapesa ye, mais ebomisi mbongo mpa piake, ozomona. Akokibaka kote. O amizokisi ye moko, abekwei na moto, nakwesi na moto. Acréé déjà kutu moyen yo oloba eza te, mpo okuti ye déjà ya ozokwa te. Bosoma ba de match, masolo oyo to eza na kati. Obi parasoleil echangeaka nkombo selon climat. Parasoleil oyo kaka omoni oyo, soki mvula ebeti, ekokoma mpe parapluie. Bato baoseka lelo mpo ozoluka mbongo, bunda, soki ozwi, Nzambe asala bato ya sika te, ka bango bakokumiso. Nabetelo ndenge masanga cibo soki mbula ebandi akokanga yango arespecte kombo. Jamais. Te, amoni parasoleil ekoya na parapluie te. Te, atiki yango mbamo ekomi mbamo parapluie. Bunda. Donc makambo te nazoloba, nazoyiba yango kaka na ba de match, nayebi te, nayebi te. Sikoyo ya na ba 15 ans, 16 ans. Baso bobimi partout, bato bagrimace bayalaka na maternité, badéputé na bakuluna, tobotama kuna biso nyonso. Bana biso to babebe boye te, mais tata okola babulu ebandi, badéputé bakobima, bakuluna bakobima, tobima biso tout. Mais avec l'état, totala nani aza nani. Biso okapresse te. Banze bapapa chéri yaka bongo, ezwaka temps. Mais ele bato baomesaka nango. Toya nao na problème oyo ya Blanchard lelo mpe ekweleli bino déjà, parce que tokoyeba te bokoloba lisusu nini. Koffi Olomide a saisir procureur général de la République ce matin, bacité bakombo ya bato oyo alingi lisusu te batanga bakombo na bango: Nati Lokole, Ken Mpiana, bamombaya, bambuta Dikasu. On dirait quelque part na otala kombo moko na se, on dirait eza mpe ya yo, Blanchard Mosaka. Koffi aboyi na ye. Natangaka kombo ne te, yaya. Olobi? Nakipaka makambo na ye te, natangaka kombo na ye te, nabetaka mpe masolo na ye te. Voilà, yo ndenge ozwi temps otangi bakombo bato tunga, kombo na ye yaki wallon te, yaki flamand te, bongo nakoki kotanga yango te. Beye Mosaka kotanga yango te, soki bakomi na bango nga te, bokombo na ngai yaki flamand, ezalaki wallon ya bato miso otangi yanga nde otangi te. Mais sikoyo, par rapport mpe ya décision wana, étant que yo koza ya makambo na ndenge alobi ke jamais, on dirait bato wana balobelaka mpe Fally. Est ce que quelque part eza lisolo ya index na pouce? Toka na pouce, index olakisa bato te, moko mpe ozongela no. Soki oboyi nga ntanga kombo, yo mpe kotanga mpe ya bato te, epesi mpe bato na yo. Ntango bapesaka masuwa toli, bato ya boîte bafunga matoi po bino ti botambola na fleuve boye te, bino ti botambola na ebale, bapesaka ya boîte toli, bato ya masuwa mpe bafungola matoi. Donc soki opesi bato toli batangaka kombono te, yo mpe sala effort, yebisa bato na yo batangaka mpe kombo ya bato wana te. Voilà, mpo mpasi biso toya bato, mpo bato nde mpe baleka bafinga, bafinga nga, bafingi baleader na biso. Ozobule. Donc yo lokola opekisi kote na yo, yebisa mpe ya yo batika boye te. Bo totelemi Rwanda mpo nani? Alukaka négociation na poko azotinda bato babunda boye te. Turo prêtre boye yango. Donc sala kosala ti Rwanda asalaka te na poko ya négociation, na moi azotinda. Siko Koffi Olomide mpe anégociaka peut-être, so atindi boye. Aza mpe na bato basalaka pane, balekaka bazofinga baleader miko batambola na disque donc bazofinga yango baleader, bafingi nga, bafingi bato ebele. Atango ozopekisa bato batangaka kombo te, pekisa mpe bato na yo batangaka mpe kombo ya bato te. Donc veut dire yo loko okangi porte na kati ya ndako, yebisa mpe bato baa libanda bakanga libanda, batya nzenze te. Donc yo kobima te, bango mpe babima te, bokutana te. Soki bato nde bazotanga, donc bato wana bakotala sanse batanga ya yo. Est ce que eza mpe permis na artiste musicien ya monene bongo na mboka abanda kopekisa ye mosusu? Mais ye moko eza ye na makambo, ngai ngapi na makambo na bango te. Na nde mpena yo omonelaka, yebi ndenge omonelaka makambo ya Kongo, ata ye te ndeti artiste moko apekisa bato. Bolobelapekisa balobelaka te, asiyebisi mpe bato na ye balobelaka mpe bato te. Point barre, mpo tozala bien mpo na loi na éditorial eza nango te. Mais loko tolingi tokomisa, tosala loi sika, tosala ke yo boya, nga mpe naboya. Oyebi soko bokolia, soko ofingi toilette, kolia te, mpo toilette okango. Yo ofingi toilette, mais kanga mpe kolia te, sala carême. Ofingi toilette, olia, okango te, oke esumba te, boye te. Boye. Moyibi esui, mais tokozeleka ere osokola te, akotanda te, boye te. Soko ofingaka bato, ndima bafinga yo. Soko bokofinga bato, ndima mpe koboya mpe kofinga bato. Point barre, point barre. Matière peut-être ya Blanchard Mosaka, nayebi ke bato balingaka mingi so bamoni yo, bazwaka mwa baproverbe. Nalobi yango ebele, yaya. Baproverbe mosusu te, nga te, nga alinga, nga alinga so nakutani na yo. Nga nasalaka proverbe te, naza différent na VS Grave na v Papa Lutumba, pauvre Papa Lutumba. Bango basalaka proverbe, nga nalobaka kaka proverbe nge yaka. Koloba sikoyo proverbe moko boye balle de match na temps oyo bato bakokokanga. Wana nyoka Moïse, wana nyoka Moïse, balle de match, nyoka Moïse azomela na mitiopi, azokipe te, azomela nyonso ya omela tu. Oyebi ya tolobaka boye, bolola likasu bayoka wana monoko ya moninga te. Yo mpe lia yango mpo osanti bolo nango. Balle de match, kondima te babetelo lisolo nango, yo télécharge, yoka. Okoya bénéficiaire na biloko ebele. Ozo comprendre? Mbwa jamais ayebisa makaku esinga fo na kingo. Makaku ayebisa te vie, yo soki omona yango chaînette, nga mpe nasema yango loketo mpo namona yango ba ceinture. Donc yo tikala yo nga natikala nga. Ya tosalaka kombo kipe ya yo, occupe toi de tes oignons. Voilà. Donc sombaka ba de match, yoka ba biloko wana nazangi siki oloba eza. Lettre P oyo papa chéri ayembi. Mutu tu mwana mobali tu après ovide chic, il faut luka boulot. Okofanda na palais te. Sauf na palais petit sœur azobima azoleso, oza na respect. Jamais. Bible elobi la main qui donne est toujours au-dessus de celle qui reçoit. Moto apesa lobo ne yaka likolo. Voilà. Il faut bundo luka. 5 heures mwana mobali telemisa eloko no moko boye na vie. Na 5 heures mwana mobali faut telemisa eloko na yo. Magasin kamundele. Nde mama ya biso mami wanza la patronne ya chaîne oyo aza na ba maison na ye atelemisa. Mwana mwasi soki mobali atelemisa eloko ne mwana mwasi mpe na tongo tufa fungola eloko na ye. Lokola macaroni na maki. Lokola kamundele. Soki okofanda te opaye eza mabe non sifo oyo atelemisi mpe fungola ata malewa bato bazokota bazolia bato bazolia bazokota bazofuta mbongo. Donc fo tobunda parité elobi soki mwana mobali na ntongo atelemisi eloko na ye, mwana mobali tout osisa classe mosala ezala ezala te opaye eza mabe archi faux. Otelemisi mwa eloko emonana na miso ya bato. Ata fungo na yo eloko na ye batekaka na nasenge mwana kaluka fa bima okoma kinga seni ndenge mwana mwasi mpe to mobali ye mpe fa fungola ebona seke kaka lokola kamundele atelemisi ya bofungoli bato bazokota bazolia bazofuta mbongo. Mwana kaluka yango mpe ya mwasi fa bimaka ya 5 heures wana. Oh papa, mama na ngai, mama gambela babima 1 na ndako 4 heures, 5 heures te, 4 heures. 4 heures nabetela yo. Abimi atelemisi mwa eloko na ye na kwe esa mwa bien bato baobileka. Mwa mokili ya kala o ndeka asumbeli yo chance. Nga fandaki na nzete mokwana kutu ndeka diarrhée na velo ndeke mena diarrhée na ndimi asumbela ngai nazwa eloko. Mokili wana ekufa oyo ndeka asumbeli yo chance. Lelo ta ndeka asali diarrhée mal chance. Oregrete ko chemise. Il faut telemisa eloko no na ntongo luka luka bima bunda. Mwasi mpe ta mobali atelemisi mpe kolala te fungola eloko na yo. Mobali bazokota bazoya bato bazoya kokota bazopesa mbongo makaroni na maki kamunde teka luka ti mosala ekoya. Ekoya ya blaja tokomi na biso na suka. Tala mokili asali mokili na 7000 jours, yaka 7 jours te parce que 1000 ans vaut un jour pa nzambe boye te. Donc nzambe asala mokili 7000 ans akosala na journée moko te. Obike bemba Lazare deuxième fois bato balela yango te babika avie asekwaka nde tobombama ya miso nzoka kokende libela vie akende. Akemba moko esilila na biso. Même Goliath lelo soki babunda na David, Goliath akobeta David aki mbinga ababofuye peto na poche akana mabanga akobetela. Donc mokili ya kala atili na bo verifie. Petit tobunda kota bakaro tobunda me tobunda kota bakaro tobunda me na kanchachi totalatala kota kanchachi. Goliath aki mbinga. Tola kanchachi olokota libanga wapi? Infraction ama na yo vie ya kala yango ya lelo te. Et puis na kati ya tito olokoti kaka boye c'est il faut ezala bombe to grenade. Nayebi ke tokomi na biso na suka passage ya pape na Congo ya Blanchard Mosaka eza bénédiction to eza nini? Aza l'unique moto aza vivant na monde babenge saint. Mpo babengo saint fo kufa. Siko pape babengaki saint aza vivant. Aza na territoire moko na monde la plus courte mais eza le plus puissant. Parce que ça la parole décideur. Pape aza influent na monde. Akolongola président, akosala tout. Pape. D'ailleurs, ayaka ya pays tout na deux casquettes, deux casquettes. Ayaka lokola président de la République ya Vatican, ayaka lokola chef religieux ya catholique. Siko nga pa na nga eloko esali nga nzoto malili. Namona mokonzi ya monene ndenge wana représentant ya Nzambe. Akitisa chapeau, aza na passe ya kotelema devant chef de l'État nation Fatshi Béton. Donc nasandi que président na biso ndenge akaba mboka pa Nzambe. Bénédiction eza. Bénédiction, la présence eza eloko ya Nzambe. Pape alongolo chapeau akita. A s'incliner. Ah non. Donc namoni mboka na biso Nzambe alingi yango mingi. Seke makambo ya est elali mba. Mwasi kitoko bakoselaki kaka makambo. Toyoka yango awa. Toyoka yango awa. Oh, basi ya pembe basuba na bilamba. Mama, soki basi ya pembe basuba na bilamba mais poto engeli ya solo po mindele to ba pembe. Mwasi ya pembe eyaki yo. Obi? Lobi ngai mwasi mwa pemba. Nabi soki basi to pemba suba na bilamba. Poto ngai ya nini? France na Belgique. Solo. Tolo ke boye. Boye te. Po bango tukula pembe. Nabi mibali basala mobali mwa molu bazwi idea cibau basi babimaka na mibali mibale te. Natuna mobali na bongo cipau bapapa mpe babimaka na basi mibale te, wana osala te. Mosusu azalaka profit atire kaka dra na kote na ye mpe mwa mongala ale nzombo, basi baliaka nzombo te. Oh, po aki moke abombi alengo lobi na po atiki ekila. Oh, Bible elobi na biso: manger tout ce qui se vend au marché. Au marché. Boye te. Tokomi na biso na suka ya Blanchard. Nga mpe na nyonso otalingi mwa moke, soki mwa vandi mabe neti vandi bo kalisi, ezomona natala ngo nga moko. Soki masta mwana fc tanti bongama kovanda mabe po yango naki baziana. Égoïsme. Nde bapere basabo bapere. Voilà, ya Blanchard, tokomi na suka na olinga vraiment oyebisa ata baabone bato na yo basabone mpe na chaîne na biso MJ TV. Oh, Mami Wanza. Oh. MJ TV Mami Wanza. MJ Mami TV. MJ Mami TV. Mami TV. Eh? MJ TV. Oh, MJ Mami TV. Wanza. MJ TV Mami Wanza. MJ TV Mami Wanza. Bo liker, bo partager, bo aimer. Naza ya bino na mutu. Pa nalobi mabe, monoko ezanga lokolo ebeta pe libaku, bolimbisa ngai. Mpo na moni deya noko na ngai Henri Paul akomai deya kotelemela ngai. Bolimbisa na mutu. Mpa nalobi mabe, bolimbisa nga. Bosepela mpa nalobi malamu. Bolike, boaime, bopartage. Numéro na ngo ezochange te: 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Toza na bolingo ya elase na kati ya ketch to elase na kati ya sapatu. Bakotaka na kanda na ndako na ye, me na suka nango bayambana kaka. Baproblème esépare biso te. Problème to esukaka na solution ke na séparation. Et puis badédicace na Na Nzambe apesi nga pema, na Jésus Christ oyo alingaka nazala, na papa chéri asali fort boyebanga bomonanga. Nayaki électricien, nga vilain électricité. Nabongisi réchauffe, fufu ebeli, pondu ebeli te, balandi nga, babotoli mbongo. Bongo ndeka pondu te point. Olia pondu te. Babotolanga mbongo oyo ntango na teste lokwa mese bika mese kuka to bato baélectricité te bazanga ceinture, batangaka ekomela kweya. Tika papa chéri afana pa papa chéri. Voilà. Continue na kasi opesi mwa babiloko na yo. Opesi mbote na nga peut-être ndai maboko ban pa ya Teo Zambota, moto aliaka dollar elala te, pa maître Auguste Mukadi, pa juridique na biso maître Michel Lumbu Beno Londo Malette Mystérieuse. Vraiment batutu bamikanda bamisala makambo to malamu na bato to mokili. Banouveau marié, napamboli bino na Nzambe apesa bino matisa basi na bino matisa ngulu chaque année mwana. Voilà, merci beaucoup Olivier Loango. Ça n'est fini. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. On était là pour Toyambela Bino, ya Blanchard Mosaka. Mosaka kaka. Te nalinga bongo, te nalinga bongo. Kolinga bongo te, vedette nakoma yaya te. Mosuku te na Beyoncé, oya Beyoncé, oya Cristiano Oseko. Bene kaka Messi, Cristiano, Mosaka. Okoma kwa bapasteur ya Congo azoteya, azwi mundele aye te, azwi interprète. Moko mpe interprète ako te, azwi so interprète. Mais 100 $ ebunga pa pasteur, okanga porte wana moto te. Lifuyelaka bato tu, nzoka bane lingala. Nzoka bane lingala. Voilà, merci beaucoup. Nalobaka. Voilà, merci. Et voilà. Soka 100 $ na mokonzi mona 50 50. 50 50 bayiki ya ye eza te. Voilà comme il manque à respect. Directement ekoti. Voilà, merci beaucoup fidèle ya internaute oyo bozalaki wana ebele ya kolanda biso na kati ya chaîne na bino MJ Télévision. Voilà, botélécharge nanu. Voilà, botélécharge lisusu balle de match ya papa chéri Bill Nadama moto pamba, un leader pas comme les autres. Voilà, wana ezalaka nde Dani Timanga yaka nde tokendaka na bino. Abonnez-vous massivement, vous ne manquerez pas des informations. Et je dirais merci comme ça à notre mami Mamadi Mama Balobi, la première de tout, le première dame, mama Mami Wanza na kati ya Orléans wana akontola basi tout ya Orléans mpe ya kati ya France, parce que apesaka bango toujours matière na ndenge nini ezalaka. Et puis merci comme ça à notre daddy papa Misha Misha motema ya mama, parce que ntango tokoloba mama. Tomona maman papa Misha Misha. Et puis merci comme ça na association le femme du cœur oyo bazalaka wana au four au moulin ya koaider baveuve baorphelin po esala mwa bien. Et puis merci derrière ce beau caméra comme ça je vois Olivier Loango, papa na Jérémie, et pourquoi pas assistance ya Sylvie Bati. Ah, baobi mwasi moko ya bien. Et puis je salue comme ça baby Olivier Loango ezalaka baby nani yo baby Kabengele, mwasi moko ya chocolat ya bien. Et puis mwana ya Jubek ya solo na kati ya Bakishasa apema bien baby Kabengele, donc mwasi moko élancé molai moko ya bien. Et puis lèvre na ye omeka oyoka lokola mwa sauce moko boye, pourquoi pas de saluer comme ça Ronnie Bessial, le rappeur le plus frais na kati ya France, et pourquoi pas Kevin Bravo Wanza. Quant à moi, Dani Timanga, je vous dis merci et puis restez toujours connectés dans votre chaîne MJ Télévision parce que Dani Timanga, Beboy, bye bye. MJ TV, Sambara kolima zapata bila kolikobo. Sambara kolima zapata, vraiment bo sabone. Sambara kolima zapata bila kolikobo. Sambara kolima zapata, MJ TV, Sambara kolima zapata. Mami, mami wanza oh. Yoga, mama, mami wanza. Dani Timanga, vrai noko, vrai tanta sola bien. Gauche droite, alata na pantalon quoi. Au moins. MJTV, vitesse wapi? Abonnez-vous, abonnez-vous.